makananga na kipasi na ngai umweke nazala na vie ya kimia yokanisi ngai salaka ngai sengu ndenge de nati abimaka akenda abimaka na butu wana yokanisi ezalaka esengu mpo na nga finalement yo ozolinga de nati akamata mobali ye ndenge nini mpo motema na yo mpenza ezala chatilfre mpo motema na yo ezala chatilfre sikoyo ifo kaka akamata mobali azala ndenge nini mwana mobali wana iloko nini ya mabe yo ozomona kapanya ye avenir ya lobi yo yibi yango avenir nini wana ezalaka ntango na biso te biso ngai nandimaka yo ozala bene toko eloko te kasi lero eza te ati mobali amona nyanyokwa na ye wana ngakuluma makambali toko te puisque na mboka na bino ntango ngai nakendaki kuna nakendaka mission de service wana mpe nazalaka nano na mwasi te yango wana nakamataka na ndenge natikalaka sikoyo nga kosala nini nazalaka na litoko te nazalaka na titikwala yango wana ntango na biso tobandaka na kitikwala te yo sikoyo ngo tia nini te ya banda na moto be ojwaka na yo te mpe aya kobandaka na ye mpasi ntango akoya kojwa akomi na moto mosusu mpona nini ya kokuta be moto asala bongi mpa juye asaka nano makambo na ye josaka nzambe akamata lukumu venterinaire nzambe akamata lukumu venterinaire naleka liboso ya imika ekauka nga wana naleki nze nalubike lobi nango nalekeli nzela ya paka juma ekauka sika bajo osaka nini naleka ekauka bobombanaka te na pake wana na kasavubu wana babombanaka na kati te mpo libanda baboyi bato kasi na kati bato baza soki moto aye aluki inwenwe tu akoti soda abimi kuna ibongo ebimeli na ye barriere kashini zala nango te leka kuna mukamati abe mbango ya l'équipe mbango akimaka ke makambo ya mama na yo tina suka lobi yo mutu kuzala perdien nani pourquoi kuzala perdien Romero wana uzolomona ka Romero wana ngana zotalaka ina kilelo te ntina nini ozopataka nkombo na ye puisque azali musina solola na ye aza ku promenade nini avenir ye nani nga na solula na ye na solula na ye ozo sentir un son homme qui t'engage timissant quand timissant tu vois mpona nini yokaka te bopokotoi ekinda toi nde yo ebushe yo matoya te oyokaka te moto oyo ayokaka te biso lomango tobengaka ye bopoko toi to ekinda toi eza yo yokenda be na français yomoni lomeyanga zawo kaka kutente mwana ina mabe sio tata oyo munene oyo mukuru wana tangu lukotaki okendaki wapi mpona lekaki sika wana amani yokendaki koluka moto te oluki moto ojuite omoni ye nazokotaka na moto amone nake usombe kongo moto amone neza bato mibaye na victoire nake usombe loku na ngana tala wi namoni ye bazokende tata wana ye liboso tata moko ye munene ozolanda na si natala boye jubu nalubi nga moko na milumi ndena te nga tata wana ya imika nga tata kutu nga tata bakotaka bekuna kotana pake na matete sika bon na pake matete sika bongo mpona na nini bokendaka hotel te ya lobaki kuna na hotel bakotala bakombo na bato akota nkombo bango mpe kokomaka na nkombo ya bato tika vi wana kulanda mama ne yo te azolundwiri yo na ile mama ne yo azolundwiri yo na ile ti yo kudinda na liburu mama ne yo yesa sotat yo ndeza di venir ne yo eza tala venir ne yo ko ubuta mina mbanda kasi kama te matalité ya Kisasa sabituet yo sabituaka te bongo Kisasa basaka ndumba te jala tegre lukula ndenge bato mususu ndenge basi mususu basali yo kaka santa basa kusantene ngre nani akimama base tegre na mwana wani tegre na mama na mwana
Quand les gens parlent à propos des marques qui fait il faut écouter. Voilà, mon fils. Wow. Sois à l'aise. Alors, on va habiter ici. Bien sûr. Au beau sanin d'accord. Ah, mais changer, hein? Oui, na beau sanin pour l'ailleurs. Ah, merci. La taille papa. locataire, moi quoi, mais t'as ma nèvre, même si ma meuble, tout consort. Encore, yo, na mbongo. Prenez place. Wanzola Nzimbu. Vraiment, mais sinon j'ai aimé, c'est Ah. trop propre. Là, Et surtout que ma Lille, ça, c'est bien. C'est bien. Voilà. Mais vous pouvez visiter, hein. Ah, déjà, là, je sais que c'est la cuisine. Voilà. toi Et tu sais, mais couloir, moi ma je ne sais chambre. pas. Ah, très ravi de vous revoir Voilà. encore, papa. Bon, chérie, Bébé. je te fais visiter. Oui, normalement. Allez, viens. Allez-y, allez-y. Voilà. Ah, papa, yo, Zano, tranquille déjà, donc... Là, on a su ma main. D'accord. Bon, les salles. Ok. Tu veux commencer par la chambre? Ok. Alors, Ah, mon fils. Ifoku ngai na joka mayo. Tandenge ngai mama na yo bionge sosomo nazana makasi tete na tambola ta motoki ndenge jo bimaka ngai mpo na njaleleki. Mpe ovandi awa mikomi bale okeita be mpo na tata na yo sunjata alobaki na tasu alobi te yo akosa mosa wana te sika ndenge ya bimi boye tokolia nini akoya akuna kotia mako wana lokwa mbanja akamunde na njala awa te mpe yoki yesala wana ah Non, mais là, c'est quand le bac, il y a gâté. C'est qui moi lilo? tanga alobaki te oza ndumba te Yo ya kita. sika yango yoyoki ye ngai nakufa Afwa kanga figa nga mikolo zonga komine moto. Wole lo yebi pasa musana ndumba ndenge ya kata. Ngayo na bimite mikolo mbale oliati. nakolia nini Mimi oni mpo yo kinjala loliati ponga na bimite lolia. sika ngai nakolia tokolia nini sika yo bimi te ifoku yo osaka boye soki omoni te ye aza te yo oloti bilamba na yo okei na yo mpe papa osalisa ntango akotuna ngai ifoku alenko ngai nakoloba na ye tete ifoku natindaki ye ngai maoka nabombi yo te bongo ikamba mpasi eza wana ntango koya ye akokontrole yo Musana nduma na mino okolonikise lelo. Musana nduma na kana ona lelo milana indenge moko te. obe ndenge moko Ndenge moko na nzoto obe yango wana ya mibali ya basi ya mpe obe bibana yango kala wana ndenge bayina bibana na lelo. Ona milana bakoma kotala mwa film akotala akokamata mwa judo kako mosusu mele na monoko soka peso ta mwa bese boy okoyolwe. Osandi motema wa. oko na nsole Mele. Mosusu kaka kinzi mwa limbana na ebo kobe kai sulanga ibi. yoko kipe yo kolanda wana te bekai wana yo kolia ndi yango ako nyoma oyo ti mwa boye mwa nyoma ngale Ai, njakumbako koke. akotaka po motema akoluka ta mwa mili wana apesa mosala ya esengo eza te ifoku amoni mosanyos mosusu akopenda ona suki na moto lokola bango mpe obenda moto suki na moto wana oboma ye ona toni mokolo na joka na butu Ai, wana te, wete bongo mele te. na sandi kauko ona uti kokamata mekwana mele atika mwa limbala kitabe yui koboma na tuni Sorry. wa so balabaka so na ngai na biloko epoli wana tuni limbana na ya o limbana na ngai oi ona tango mikolo ba limbana na longola te ifoku yo atika nani amoni yo yebi na jando soka moto ajo oteka te soki moto oyo ajo oteka na zando moalanda bato yali te na kriya na moto iboma ye na mbongo ya kojwa mbongo ateke ye eloko moto alingi mpo ye aza na mposa yo atika nano ngai najo oyeba na yo boni bojo baboyi mona oyo ayemba nini esebela tika ya kando kyakata bisalaka o avuta tike na ye ojo omona eza te yo lokolo ojo osalaka ndumba na yo wana bulawa yo okolanda tete monoko nsulu
Ye na so na yo kango be jolo. Yo za be pisa bolo. Ojo abo. Tete yo aboya kande monoko. Yo aboya ka monoko. Ngate njambe monoko wana okoya ko sanje ae. Okoya za mairu kura sa sanje haka. Asante la kana. Bongo oyo kakate za maya sanjeri bolingo na ya. Po ba sanje la kana. Kura sa sanjeri bolingo na ya. Po aka monoko solo. Yo randa mbongo. Kolanda moto tete o arataki mabe o moto nsole o kasi o ya kosimba yo na nsuki nde wana sase ko ngate yo nini na moto kende na njira na yo. Non, moi je ne fais pas de problème, mon fils. Hein? Je ne fais pas de problème. Mais comment ça fait-il tu as un enfant, c'est une fille ici au Congo, moi ton père je ne sais pas. Dis-moi, elle a quel âge maintenant? Tu ne sais même pas. Est-ce que ça se passe comme ça? Hein? Mais quelle erreur mon fils? Quelle erreur? Maintenant tu me dis que tu viens ici pour récupérer l'enfant, tu ne connais pas là où moi là Azali où habité, famille naïe où habité, mais tu m'as commencé par où? Je ne sais pas. C'était pas de ma faute. Moi je ne veux pas le problème avec ta femme. Attends mais papa, elle est au courant de tout. Elle est au courant de tout, Nazogi temps pour expliquer papa. N'est-ce pas chérie? Oui, c'est ça. En fait, au début, il m'avait rien dit à propos de ça, mais avec le temps, pour moi, il avait eu le courage de m'expliquer tout ça. Et raison pour laquelle nous sommes là, juste pour récupérer l'enfant et on veut rentrer avec l'enfant, c'est juste ça. Ah bon? C'est ça papa. Là ça va. Ton bandelango wapi? En fait, on va commencer par où? Quand j'avais voyagé, au début on était toujours en contact avec elle. On a évité ce qui a toujours la même adresse sur un nom. Avec l'enfant ou sa mère? Sa mère. Atikalaki na zemi. Atikalaki na zemi et puis après tant moi na botamaki. Après un moment donné, il vous bloquez moi, j'ai plus de ces nouvelles. Et là on est sur prouver que Azamoua na yo. C'est ça. Non. Tu es là. Elle était ma femme. Elle était mon ex et j'étais avec elle. C'est moi qui me suis mal comporté à l'époque, qui m'était mal comporté plutôt à l'époque. Ok, d'accord, on va voir ça. Papa, c'est à vous maintenant de nous aider dans cette situation. Parce que si elle est sa fille, nous allons lui dire que oui. Et si elle n'est pas aussi sa fille, nous allons lui dire que oui. Mais pour l'instant, on a vraiment besoin de votre aide. Et je pense que dans tout ça, c'est comme s'il y avait un coca dans les pattes. C'est ma fille, là, il ne faut même pas avoir de doute sur ça. Bon. Moi, je pars alors. Papa. Mais il y a le poisson, on est en train de faire du poisson, papa. Mais vous m'avez dit de préparer trop vite avant qu'elle puisse sortir, vous devez manger. Et ça traîne? Non, ça va traîner, ça reste seulement quelques minutes et vous patienter. Tu veux que je t'aide? 10 minutes. Non, chérie, merci. C'est ça. Joli ambango wana. Nana pisi yo. C'est... Oyo do tiaka na matama lokwa maboke wana nana pisi yo. C'est Renate qui m'a servi. Il faut quoi joba ngai te? Sika mota pisi yo be biloko na njalo jo tambola kana ngo fo oju mesuni nyoso tina monoko. Mbona nini? Non, j'étais au cours, je revenais du cours, voilà pourquoi je... Ba yebisa yo te ngai na baka panze. Tana jo tuna yo. Ta ba iso bakoko. J'ai pas compris, maman. Bon, ngai na sani? Ngai na jo tola yo na jo finga yo mpe ngai na limbo era yo. Pona nini bino mibaya ki sasa pozana na nsoni te.
mosa jo saka ndumba pe yo linga kende burawa yo mpo yo liaka. Non, maman. Mpo na nini okoki kozala kwa yawe mabanza garçon no arrêté. Ajulu kaka mbongo anyoko mina kisasa te aketiki mpe yo mona mobali kitoko boye komona yo boye ojo yaka mpe bwa alundiawa atondisa ojo lia na nkanda mpo na nini. Non, c'est Il faut quoi ça yoni tonga na ça yoni. Non, aujourd'hui on avait cours de RTV. Ce professeur-là prend 6 heures de cours. Du coup, j'avais pas mangé et je suis passé ici. Voilà pourquoi. Yango ye amona ngai ayoka ngai ayoka to yo oyoka ngai na za monitrice o to nini. Yo lo bakalinga te. Yo lo bakalinga te. Non, dans le bar nanga. Lo koso. Lo tema. Iboma yo. Akomea te. Kende. Nini mele mtaka mtamela. So ngai na yo ngetojo ya biloko yo. Osomi mpana ngai na yo. Lolia na ye. Oya ko sa moto ya ye moko. Lolia na ye. Iboma na oteka. Ça va, te dérange. Lolia yo moko. Non, ça va déjà. Maman va. Tan suki na makolo kwa ngombe nyama. Gorille. Mele yo betika na ne gorille yo sali na ye. Lo weli ni na ye. Non, rien. Maman m'a juste dit que. Écoute, moi je rentre. Moi je rentre à la maison. Mbwani. Lo weli ni na mele. Non, expliquer autant Oyana. Ça va? Oyana pourquoi? Pour du matin. Kokende nzela paka du matin. Ya yo motoko kotolele vi na ngai, kotolele pa na yo. Yo pekisa yempa. Yo Non, je disais que akende ko. Yo sendeta moda bota ka ye. Non, parce que maman est bien té akende. Taka nenga na limi yo tshela pa na lelo ma ko mela mela botolo pende ko mobali. Osala kotolo na mwasi. Boma. Makolo ka motajo be ka ma. Ndelo bini. Pembe nyama. Ndelo bini. Kani na bota yo. Boma. Na bota mwana mobali. Kenneth. Ako la ko nanga moko na yebi Kenneth. Oh. Akamati na kula zembo bona lobi kelelo ya kande ngwa ko tsako bima ko kuzuma tempo so na bimito meto pesa kalanga na libota la ngabalia. Ajimbanga wana ti suke kwa zile ska. Ka bongo te moninga tsoka na mwanza utiki bali ya mwana. Boma ikawe. Oh iboma. Aja to na. Modelo ko na benga moko. Toma tokande. Akina nzala po modelo ko ngala tika kata mwa boyete. Ba. Wuli bona bobe hein. Bisa ngai mai. Oyebi tengai na jo ya na ampe wana ni le melo na ni boma na moto ko ngala meli ka una ngale na. Oka kwa likamboti. Palo me lo me. Toka bani ngana yo. Ngana yo libale si mele jonga te o ya moto. O mundisi na balabala bongo. Yo na moto na yo amani sika okoso. Kala ngapela ngamo. Amani ngai okosombela ngai. Kala ngapela ngamo oko. Yo ngake ya mela ndambo wana. Ngai na mela ndambo. Kala ngamo. Yo na regrette hein. Yo imele mabe ko ata nduma nyo ta ka na moto na epemen. Ya biloko na. Akizaka pana. Jambe na goliaka. Ata nduma nyo sa mokila na moto na epemen niti. Nduma na nga sa nga moto na e. Na mwa bolingo na nga kaka nini kwa mikono so pisa ba rojo abor. Sika yo lukaka nini na moto wana. Apisa ka yo mpete. Ya bolingo. Kuna pasa ko zaki nduma na bolingo tena ko ko moto bolingo pe pana. Wana la vesta. Bakupela nga moko po tsanga mapanya ka akala ka kwa ntona banga nga. Na ndenge balobaki to akende te. Lo mama mobala ka moyibi boyete. Mobali ba ka moyibi boyete. Kama tuko matang po lie. Yo kwa yo moto saka mbongo yango yo adia. Je t'écoute. Tu veux que je fasse quoi? Mais qu'est-ce qu'il faut nous présenter? Donc je suis obligé de faire ta live. Chérie. Oh. Aza kombo na ye Ifoko. Oui. Bonne nazui. C'est boy. Madame Ifoko, ça va? Ufandi wapi? Pana kuta paka juma. Na kati na paka juma tema na ngambo na mopanjo ko mo itango motuke yake leki boye. Ndango bakitaka bato ale na paka juma ntango bakiti wana de biso to katisi. Nanu pe to mesai na bato mingi ba yebi biso te foto esika. Bana to ye to ko na sanja mwami awa na to mesani te ka tata moko oyo. Ntango bato bakitaka na motuka wana wa tia kabini de to solaka na ye na mele pa pesa ka mbote moko mususu pe na defa ka peli apesi nga na bengi bato na mboka. Mama. Batuni yo makambo wana nyonso te. Papa tuni yo kaka ofandaka wapi? Ne yango wana na lobiti po bisika mususu likambo mususu to ko na wiko sala likambo na mapea wa mususu sika na yaka. Merci. Merci. Au beau temps. Ngai? Te, na boti nano te nena sima mwana ti mwana ko kisambula nanu te kaka na ba jemi na
Sanda misato na longoli ti ona suka na ngaki na sanda mitano boyo ona suka na ngeme mangana liwa pe lokwa nde balobaka ta mwasi olongola jemi na ono bota biso no toyiba boti. Il faut qui est la cuisine? Qui est ma cuisine? Najonga Oui. Nani? Kota. Na le bana kota. Akota. Kota. Nani? Akota. Akota. Kotisa. Kota wa. Surprise. Oh! Mon frère! Ada! Oh! Ça va, bébé? Boïté! Oh! Amène ça là-bas! Ah, tu m'as manqué là! Toi aussi. Mais qu'est-ce qui se passe là? Belinda! Elle va s'habituer. Bon. Ça va s'habituer. Allez. Ah non, pour moi, merci beaucoup. Quelle surprise! J'avais bien planifié pour vous faire une surprise. Ouais, ça va tout doucement. Merci. Je suis trop fatigué. Qu'est-ce qui se passe? Kendeboy. Cuisine les akuna, kende na cuisine. Kendeboy. Na kobenga yo Mais oh, tu as un problème. Problème makasi. C'est qui? Ah. Non, tu vois épée kaka. Ouais, ça va tout doucement. Kama asuku ça vient. Mais chérie, akoli hein? C'est normal, c'est quoi là pour la mukasi tout à fait normal. Bon temps sur la téléphone bah tu es akoli siko, na monde ya live c'est notre chose. Vraiment kokana. Ah bon? C'est normal. Ils sont semblés, c'est les sembles. Vraiment. En tout cas, bof, merci. Merci d'avoir aidé autant ça dans la fois passée. Enfin, quand même, manifester gratitude en France. On a tout le temps, on va en parler. À peine d'arriver, on va compter la CGB. Non, on appelle ça quand même merci parce qu'avec la folle là, on a dit que non, ça va pas. Mais on te sert quoi? Non, merci. Ah, mais non. C'est Amélie Mélie en avion, tu sais quoi? Tant Amélie Mélie de fois sur la mais la monnaie moi on a été. Ah, ta nièce? Azali. Je pense qu'elle a une chambre de colloyer tout le temps devant l'ordinateur. Mais je veux vraiment besoin. Béni! Maman! J'ai fait un travail sur l'ordinateur, maman. So mati kaka. Attends, je t'amène, je te montre ta chambre. D'accord. Non. J'arrive. Oui. Bof. T'as le meilleur Jack, mon Dabilo, me melambani. Suite la moi zani. Suite la moi des années. Tu mélanges. On est ensemble. Attends, yo ya bando tambolo yo bando monesu. Qui? Non, je sors pas. Tant que Yosa, je sors pas. Mon frère chéri. Nalinga kumeka pe kukomprendre ngai nazwaka yo mwana ndenge nga na botire nati makambo oyo ngai lelo itenga na se retrouver ndenge nazali boye quelque part nalingaka kobeta te metikala yibisa yo to meyo di papa nga na simba mbongo ngai nasomba mutuka ya balolenge nyonso ya tango na biso mwasi ya lolenge ni nte oyo nga nakamataka itikala kuservir ngai na eloko moko te yango wana lelo oyo nga tala ndenge nga na se retrouva mwasi oyo nga nakutani ne ye fala azala ndeke mwasi moko mpe aya apporter un pied na vie na ngai
tangu nga nalinga nini ye yakamati lisusu abendi lukula mutu abendi nga na makolo nasala nini nakoye lisusu bien mama Yelenati wana ni mission de service na mbandaka nga nazalaka chef ya contribution na nani ne biso. C'est bon. Mais oui. Tangu uzali na mwasi moko oyo azali ko contribuer na vie na yo mubadi. No kaka financier, même na makanisi. Ibake mwasi ya ndengwa nazali mwasi ya kutika te. Kasi mama Yelenati te. Yango ilero ngai na sele kupa boy ndengi nazali. Ngai kutala yo, odingi mwasi na yo. Odingi mwasi na yo. Nga natalaka yo lobi. Epi nga kutala yo, natalaka yo lukola ndaku moko kaka te babeti twati de sirie, natalaka yo lukola soza kwa mtala. Wana nzo talaka lobi na yo. Alors inadingi tangu susu na nzila na yo. Renati akoki kuchanger, akutika katangu mususu vi wana zo sala. Na peki sana bandengi nyonso. Ayukila ngate na mama andima kupuye mwana ndengi azo sala kama mama bene yewa. Me yope ngana zo comprendre te pani yo. Ozo tinga makaka na Renati, iloko nini openze landi saka yo Renati. Kaka ki ifoku ne. Ndenga ze ifoku. Ifoku wana kwa mwe tata mwe ya mama kulutu ni mama lekine ya parti ya mbuka. Bangonde bapese Renati ifoku. Na tuna mama ne bangonde lubika. Kwa sa moto ye kozo. Ibi sanga ifoku izani. Ponga pene benga kaka mwana ifoku. Orke ayibi singa o kitoko. Elongo kitoko o ifoku mubimba. Ni ye azali ifoku. Oh. So inatadi c'est que le meilleur de ifoku wana alandira ka mubimba ne. Le meilleur ozali intellectuel. Papa nazo leka kana nzira nazo yuka ngo ndengi bino mokolo zo yemba nalinga ka bongo ata mama zadi bole nalinga ka bo o mama nanga tadi jeje nalinga ka o mama nanga zadi swalpanti nalinga nazo yuka ngo Oza la page alors. Hein? Oza la page. C'est-à-dire Olandelaka. Et t'es na yuka kande mais naza la page te. Na yuka kanungai. Non mais papa, merci beaucoup. Merci pour la considération d'abord. C'est pas donné à papa nyoso fandisa. Pas de problème. Donc na bande loba c'est pas donné à papa nyoso fandisa. Obali ya mwana yi, ça peut fiancé te, le côté mais PC considération. Vous avez copine. Voilà, ça me touche. Na copinage. Donc papa, nga nalingi penza mwana na yo na ndenge ya solo. C'est pour le binaza intellectuel. Lelo aussi sa étude nanga. Ba jeune ebele na génération nanga ba comment olinga koluka moi si soki a commis déjà stable, a commis déjà assis. Et pourtant il faut azana mon basipe misusu akoma ulinga kaka badinga mubali akute ndenge. Après moi si ya bongo soku po kuti mubali wana lobi uyuka juri yo deuxième femme troisième femme obandi udila. Voilà. Obose ni peke tangu mususu pe azala kapene na ni mutu moko. Nemba le sima tangu kuya luko bomba passport. Non ngai penza tata ba yaka na passport mobimba. Passport ozola seba passport kuzala bien kulinga te oyi pa ya kilo ba na benga kaka kilo otika passport wale zalo kuna nozo mona kakati ne ondengi zali para sana pa bien limbisi penza ngaku tuna maskaka mes mama au tangilu na kombuti po bango baza batu yakuna oyibiti nayebi mama tanga na kombo mama akoyi abimisele yango zo tikela ngama bingili na libanda yo naluka notanga pini
O fiontolinga yo finga mama nanga. Yo zo fiontolanga. Omoni fion wana osali ya mama na yo moko. Te na finga mama no te pona omi finga. Omi finga te. Omi fingi na famille kota botata na yo. Nde koto fingi. Ofingi mama wa botata tata na yo so fiontolinga so na zongi so na famille tata. Je comprends pas. Eloni e marchate na mutu na yo. O muta boy no zo ngai komi problème. Nga mutu na nge marchate. O na boy na nga na boy. Kando za fona na boy na ngai na boy makambo parce na ovanda awa te na lingite. Soki na ye ana e pona otala meme na pese long na za. Meme muta bota yo. Mama muta mema yo. Asa muta bokolinga. Yo muta bota ngozalewa. Zonga wa. Oba ngam na bota ote. Mama mbaki mandaku. Jote mbaki. Oh, Makelele. Oh, Monsanto. Na boy na ngai. Elonyo zanga ta. Monsanto. Elonyo zanga ta. Elonyo pesa. Yo tela mu. Elonyo pesa. Mama na bomi. Elonyo pesa nga. Yo pesa nga ni. Ah. Ngana vanda. Ya tele masinga nga. Ya tele masinga nga. Ngana vanda. Ye na nzoto. Mama omima ngapi ngapi na mwana. Omima ngapi. Kulanda mama te. Oyibi même Bible elubi les pour les dérober, pour les détruire. Le voleur vient que pour dérober et détruire. Mais moi je suis venu afin que le brebis ait la vie l'éternel. Papa, nanzile ya mabondeli lelo ile nati bisika zo sala yango ndizala kikosa na ngai. Mbongo yu eza kubimaka wana ezali ya mutoki ya musala ya za kusalaka mutoki moko na français bino batuluyi bakango bebelako souye ya mutoki ya pasi ni. Ah ok. Zo kumona. Ouais. Papa nga susi na ngezala ki mwana lunga na barabara. Kadwini. Nazoluba. Ta lokola longo na barabara adwini. Renata azalaki victoire. Victoire wana kusala 2 heures du temps to 1 heure du temps bon marché. Bon marché longo wana kusala 2 heures du temps 3 heures du temps abimi boulevard ni vide kuna. Alongo wana. Amoni tata jo yebana kana bato. Amoni tata jo yebana kana bato. Papa. Tata na ngai. Yo mona na ngai ifoko azali mosi kitoko azampe ifoko. Kasi okomona te. Ifokwe sukwa nano ba keche wana. Ifokwe namba nanu ya komimbo ikendo jonga bati ayo ya benga. Na azaki kosaka mosana ye moka do jwamba ngo tata. Nini eleki? Maman Marie-Jeanne, na yebi ke musala au moins nazo sala. Ta mususu se pe nango. Jeanne. Maman. Tika na masanga to solo. Yo jote anga. Musala ndambe lokuye ko bimino bibale. Maman Marie-Jeanne. So yo dinga mwana tika na musala wana. Siko tango azui déjà musala, asa déjà pas les amaram. Mais il musala wana tika na moi internellement. Osomona du fait que déjà azui décision ko sala musala moko boye. Au lieu kende ko senga akende ko oyiba albino atoka azwa mbongo oyo a mérité. Ils a déjà malade. Musa wana enda ka toka kate. Ekosi la. Nyonso eza be motokiti. OK. Mais là on a le papa eza nini. Ya malamu mingi ezali ceux qui foku akomi a joué délivrance. Alors pour moi na joué délivrance ezali kamuna bino pe photo se soutenir. Ça me fait très mal. À chaque fois que je mais cible na yo ezali et musala au moins on ko sala ya mabe. Tout est bon mais tout n'est pas utile. Mais aluba kinde un peu de vin, un peu de vin. Atia ki ne mesure. D'accord papa, on est là pour naie. Ce qui le lo il faut que aza bien. Maman Marie-Jeanne les en esengo papa Suniata okoza en esengo. Ngai lo kwa musala nzambe. Naza on a kapona soutenir bino bokende liboso. Bosala effort bino pe bokota na vie de prière. C'est vraiment important. Moni ba lien héréditaire et memaka ba kambo ezati na 4e génération. Alors ceux qui bokata ngo na prière te ni la ko bando sala mais ozo sala kunanga na to éviter.
Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Relax. Je vais me laver et puis je vais dormir. J'ai laissé mon lessive. Tu as besoin de quelque chose? Pas quelque chose, mais j'ai besoin de quelqu'un. Quelqu'un? Ouais. C'est qui quelqu'un? Toi. Ok. Qu'est-ce qu'il y a? Je suis très content de te revoir après beaucoup d'années. Bien sûr, aussi je suis contente. On quand on a le téléphone. Ça fait quand même chaque temps. C'est parce que tu me manquais et tu me manques toujours. Je suis là, mon frère. Je suis là. Je suis là. Tu sais combien je t'aime beaucoup. C'est vrai. Promets-moi une chose. Que tu ne diras rien à ma mère. Te promettre quoi? Qu'est-ce que tu as fait? Je dois être clair. Bien sûr. J'ai quitté l'Europe pour 2 personnes. 2 personnes. Toi et Béni. Moi et Béni? Ta fille, c'est ma fille, n'est-ce pas? Bien sûr. C'est normal, la Linga et Mingi, n'est-ce pas? Pourquoi pas? Ok. Tu es son oncle? Je t'aime. Mon frère, je sais que tu m'aimes. Moi aussi, je t'aime. Non, tu comprends pas, je t'aime beaucoup. Je t'aime de tout mon cœur. Même lorsque je me mire, au lieu d'avoir mon reflet, c'est ton visage, le reflet de ton visage qui apparaît. Mon silence donne un grand travail à mon cerveau pour chercher l'intelligence, comment exprimer ce que je ressens envers toi. Si j'étais un prof, j'allais me spécialiser sur un cours. Et le cours en question, ça va avoir un nom. Le nom c'est Belinda. C'est fou, c'est fou, c'est un peu inadmissible, intolérable. Écoute, Ada, je m'en fous que tu sois ma grande sœur, que tu sois une personne de ma famille. Moi, j'exprime ce que je ressens. Je suis amoureux de toi. Je t'aime de tout mon cœur. Ça date de très très longtemps. Je l'ai gardé. Et j'arrive plus. En Europe, je suis avec Davina. On est ensemble, même en faisant l'amour avec ma petite amie. Il n'y a que ton nom, ton visage. C'est comme si je le faisais avec toi. Je t'aime. C'est quand qui est au salon. Il risque mal. Je peux me déplacer, il y a quoi? J'ai envie, je sais pas quoi. Na fina Kingo. Na Simbi Omari. Omari. Ada! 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 Sorry. Sors. Mais toi, arrête de crier. Arioka. Mon mari est là. Quitte ma chambre. Écoute, embrasse-moi s'il te plaît. Hein? Embrasse-moi s'il te plaît. Moi, ta soeur. Arrête ça. Ça fait quoi? Écoute. Ça fait quoi? Je suis ta grande sœur. Je m'en fous. Tu peux pas être amoureux de moi. Je suis ta sœur, ton sang. Écoute. Qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Hier, c'est avantagé. Parce qu'on a le même sang. Ada.